Ouais, ya Ibrahim Nzamena Nyoso, kaka ndenge zalaka, tobeti tour, et pas mameje, mama bana, ka ndenge zalaka. Yoga mama, alo mama mokeko. Ibrahim, papa Ibrahim ya Nzamena, sepeli makasi, na moni bane semeto ninga na motema, mama Charlotte pizo yonde. Osaraka na petit na yo ko bosaraka ta mukolo moko te meje ngoyo yo yemba oyo kumisaka oyo banako love nyonso muto ko kabolanga na yo azate na sepeli makasi na moni bana na ngai na sepeli pende sengeto ninga na motema basaka na ngai mikolo ngana bango kaka boye kaka nde ngana bango oye ni kaka mutu na yo nde tozalaka yaya ko kona ngata mukolo moko te na za petit na yo voilà kati penda ya tongo mama Charlotte Yonde umela mama wana na ngwende na yo pesa tango mame cheye yo regarde ato mère yo tozana ye donc kapura ya sakatende ka tolo ba bikolo donc mère yo ça dit plaisir à ça na moko mouvement oseyi ouais parler donc n'invité mi on le béaté nous moko ko sentir que tous ensemble les nous ensemble pour donner sommes nous ensemble ouais moko ya nous dans les gars c'est que bien ici les gars ça non président natoni semona mère pour bon mère biso mère voilà metanga la kuta na mère na ni sengo ya boleka lisisi de nini na kutenana na kufana na mama c'est azape na mama po tozina oyo tosololi kuboyoka izi sengo kasi ni bata boy président faut pas bazaka na mutu ata pesi biso vient demain il dit wana de tose mais quoi côté kuna nous on est bénéficié solo mama Charlotte déjà que solo na moi que oh bandi bo mona soma mambo ya solo c'est que bien yo mo yoka bien mona ke biso to boya la yeke mais yoka soko ko yoka boye va que non mama oya yo le bisanzela na yo quand on a dit non à là-bas équipé tene neri la tika mama moi continue na yo pour sentir que moi madon maman ne ya ba Charlotte mama ya bani ebele umbela na ngwende na yo papa Ibrahim obosani mama meje nyoso zoti na mama meje mama ya bana salaka ka place wana mama zaka ka place otikaki ye papa ezani ni papa na ngai mama Charlotte ezani ni obosani petit na yo ba projet salaki pour la petit na yo bungi yango yaya yaya pete azolela mai na misu yaya umela yaya na ngai alingi milo mingi pesa ntango kaka donc ma Charlotte pigeon vert donc sale donc ma Charlotte pigeon vert na musika donc tabombe biso mama donc yoza musika mama na biso aza kuna pembeni donc ala biso tunake mama na sala na bana boye donc sale biso na plaisir trop donc pesa ntango ezali famille munene komuna na ezaka kaka na pesa ntango donc bana Londres donc c'est que belé basala belé et là bino fort Mamécha est là bino fort présentant mon mouvement bateau là bino fort les amis de Londres merci les gars maman Metali GDG ezani na bakabola ngala mama na ngai jamais